Le roi de la forêt, ex patron na lelo le 17 akozala wana Zénith de Paris. Nayebi te mo par rapport à ça, abaki baoyo tu baleka mpe na Wenge bokozala wana, mais est-ce que Kabose Bulembi akozala mpe na ndenge ya mystique ya fourmi? Wana eza palette na ndako na biso. Bonne chance na événement wana, eza événement moko déjà eza na réussite vraiment. En tout cas tokozala wana mpo tozosoutenir yango na mosika, mais de près mpe tokozala. Ferre Gola alobaki ke alansaki message moko ke bamusicien oyo to baévolue wana ye, bacollègue na ye basala album mo Dynastie. Est-ce que Kabose Bulembi mpe aza d'accord nango, ye mpe akotya champ? Makambo ya bato, ya makambo ya bato, ya muziki ti muziki ya bato, moto acrée muziki na ye. Sikoyo tosala ndeni? Omoni ye abulaka neti on dirait Nzambe avandaka neti na veli Tabora, ye avanda na veni Dibaya te. Omoni ye abulaka neti kaka kendo aza voisin ya Nzambe. Yango sikoyo na orapele ye ozobulongo bavoisin ya Nzambe pamba nano mayele. On se retrouve, on va danser, on va chanter le dimanche 5 septembre, enfin la fin du Covid. Faites-vous vacciner et retrouvons-nous le dimanche 5, le dimanche à partir de 16h sur le boulevard du 30 juin. Je vous parle et on va faire des selfies. Dans photo. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure où vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Matin, R9 de la presse à la présentation. Ndera Sarabino na cleboa.com ici, actualité oblige. Donc on est là déjà, on est là avec Ndengana Benge Mikolo, le monsieur Loufou. Hein, on est là avec Kabose Boulembi Mboa Kanda, donc Batutu Bayebi Azakuto ya présenté. Alors ça, le plus le bon temps de la musique congolaise. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je tiens à remercier d'abord Jordi le futur derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Pichou Mangaya, Mangaya Pichou Boss Lady, là je pense aussi à Franklin Massiala, les cordons, pourquoi pas aussi à Tonton de la Nation, la Bossen PT Bruno Lubika, l'argent propre Mbongo, Soin Venangaï, Willy Moucheni, Code Mondial, pourquoi pas aussi à Shuna Chanel, la parisienne, et ya ngwana na Orobo Sanote, donc na profité pe na saluer batutu balanda option na club.com, là je pense aussi de la part ya CG na ndenga système na moni wana Dadi Banza na Paris, et puis pourquoi pas aussi na Josar Keba Keba, na moni pe Jelly Jello na Canada et Trésor et Timina Issa, hein, aux États-Unis d'Amérique. Là je pense aussi à Dieu merci Keba Keba wana pe na ndoi, donc na ndenga système na moni pe wana Diesel à London, Diesel à London ya wana. Donc Kabose Bulembi, bonjour. Bonjour, bonjour. Boni. Tranquille. Ouais, tranquille. Donc merci de l'opportunité parce que sur la cleboa.com va comprendre mamto sur la lelo parce que babara actualité oblige à pas na biso lelo, si je me trompe pas, depuis le 20 août de boire single ya Lufu. Ce que tokoy basiko Kabose Bulembi, pourquoi ba titre ezebele me boulait toujours Lufu? Bon, nalingi na faire comprendre ba fan. Nga d'abord naza artiste messager. Na moto na passara azo faire véhiculer message na moi façon moko boye. Lufu eza significatif. Moi na ngambo Angola, soza na ngambo Angola. Lufu oya marché Lufu. Na banzo yebi yango? Ouais, na yebi yango. Voilà. Alors, n'époque mon abetaki wana na sola na ancêtre moko. Apesanga ba explication comment batumba mama Kimpa Vita, moi ba quoi dirais-je, ba fait moko na zwaka wana. Nde nazo explication oyo nazo expliquer yo. Expliquer pe ba fan. Lufu na ngambo ya Angola, na ngambo ya Mbanza Congo, esika frontière ezali babenga yango Luvo. Na ngambo na biso tobenga yango Lufu. Alors, Lufu veut dire, Luvo veut dire tikala na ngambo wana kokatisa na ngambo te. Oh. Eza mondelo. Eza quoi limite. Bato mingi bakendaka bayebi penda te, mais lelo sikoyo ba Voilà. comprendre. Donc Luvo, donc lingo loba na ngambo oyo oza tikala kuna koya na ngambo te. Donc eza significatif. C'est pour cela. Lokola naza motu mobo, tala artiste, na préféré kointitule générique oyo na titre ya Lufu. Donc bato bazwa yango bien, bato bazwa te ke toyembi marché ya Lufu te, toyembi makambo eza ebombama na kati ya Songololo Lufu. Po Songololo eza territoire, Songololo territoire, Luvo ezali frontière, Lufu eza frontière, veut dire zala na nga mwana nga moko yaka ti tout comme nga Kabosi nde naza boye. Natalaka mingi makambo econcerne nga ya ngambo oyo, ya ngambo ya kote wana nakomaka ti. Bon. Voilà. Merci beaucoup. Donc, on continue toujours na président Kabose Boulembi. Mais en tout cas, quant à moi, félicitations par rapport à Tube, ça bien. Merci. Ça bien. Mais ce que Kabose Balobi, on dirait ces derniers temps, au fouli, ba intro trop, nde tolobaka ba générique trop par rapport ya ba chant, parce que oyembaka bien, obeta kutu chanson oyo bato bandima te, etikala lelo historique. Donc voiture sans monteur olongwaka lisusu te, à part wana banzembo eza ebele ebele, oyemba ya bamanulu vaka, ba chanson eza ebele ebele. Mais sikoyo pourquoi ozofula générique trop ces derniers temps? Tosali album ya 12 titres oyo toza na deux intro, toza na introduction moko oyo etikali titre nango Béton. Donc yango nazo kosala Béton. appel na Béton. Béton quoi? Générique. Dans la générique, mon titre nango Béton, oyo eza na chantier. Yango nasala appel na ba internautes. Ere yango oyo, mais Kabose nde na bimi na Lufu te. Béton eza to na chantier. Mais tosisi déjà 80% ya album Cécile. Donc, d'ici ce 4 matin, nous allons à Paris pour nous faire la mix. Il y a générique pour totikali nango et pour ça la tournage à clip il y a Fabrice Simola. Trop d'affaires pour nous faire la clip nango na Mikili. Nde nous allons juste pour la duplication tournage il y a la chanson il y a trop d'affaires Fabrice Simola que je salue en passant et puis nabandi 6 à 7 rumba déjà. Ils ont déjà ici là qui tosali ba tournage ba clip nango. Vraiment ba fan mbalo pena na yebi ke boza décidé po ndenge bolingelaka ezalela na tiango na ba norme wana yango moni na 8 ans. Na 8 ans donc nga moko tellement nazo collaborer avec Bienvenue Makanga la paix du ciel. Singela mama musuna za la présent. On a eu moi tant trop na kin. Donc yango moni na ki moi absent na terrain. Mais en tout cas la fan, la famille boza décidé. Mais toutefois consommer toujours Lufu. Oyo eza na plateforme ya téléchargement ya TuneCore. Eza bongo na chaîne officielle na nga Kabose officielle. Voilà. Ouais, voilà, ça continue toujours. Donc, mais est-ce que le président, le roi de la forêt, ex-patron na lelo le 17 azala wana Zénith de Paris na yebi te mot par rapport à ça baki ba oyo tout baleka pe na wenge bokozala wana, mais est-ce que Kabose Boulembi akozala pe na ndenge mystique ya fourmi kuna to akotalaka na mosika? Non, tozala wana. Ya ba surprise tozala na yo de valant. Wana eza palette. Na ndako na biso. Bonne chance d'événement wana. Les événements moko déjà eza na réussite. Vraiment, en tout cas, tozala wana po tozo soutenir yango na mosika, mais de près pe tozala. Voilà. Ouais, de près pe ozala nde olobi wana Kabose Boulembi, mais ce que tomonaki pe collègue na bino moko ya wenge oyo bino bovolo wana série moko, Ferre Gola alobaki ke alansaki message moko ke ba musiciens oyo to ba évoluer wana ye ba collègue na ye basala album mo dynastie. Est-ce que Kabose Boulembi pe aza d'accord nango, ye pa akotia chant? Tala question no moyela nango. Tala question ngo naza na question no poser nga bana yebi te lo matin. Tala ka façon ya question poser ngai a lancer message. Balancer message. Message wa lancer ngo na banani. Il faut expliquer bien. Et on a le but. Ancien collègue na yo na Wenge Musica Maison Mère, Ferre Gola alobaki ya album Dynastie na ba oyo tout ba évoluer wana na Wenge Musica Maison Mère. Donc, Bref, yo kozali na kati, ouais. Bref, makambo ya bato. Ya makambo ya bato, ya wa muziki ti, muziki ya bato. Moto a créé muziki na ye, sikoyo tosala ndeni. Tosala ndeni. Donc, il y a des projets et des projets. Et si kaba artiste basangani eza po basala nini? Basala boulot, pe bengami musique. Donc, bonne chance. Bonne chance tant qu'artiste. Et si kaba artiste basangani eza ke po basala travail oyo ekomonisama na mokili ya bato. Donc bonne chance, mais nazo faire partie na projet te. Eza projet ya bato, ya musique ya bato. Voilà. Ouais, on fait partie de mais Kabose Boulembi na carrière na est-ce que on regrette rappel le loma mususu banko mususu basolo pa leader mususu. Nko oui faisala na carrière. Na regrette rango te pour le na komonga na komi. Ya mususu tantôt pour na banko. Bon ya banko pété. Ezaka ka vie ceux qui ozo. Oza na vie, ozosala mosala ou bacirconstance eyaka, okutana makambo ya bien te, soit place oza, mais yango te ozala biso tantôt ozala na colère envers bato, non, ou colère envers esika oyo outaki, non. Eza parcours ya moto. Okozala esika moko, ozwi bakanai, oui, eza mpo ekolisa yo. Donc à la normalité, eza eloko moko boye naregrettaka te, parce que nakomi, nga nakomi lelo oyo, bato badécouvrir ngai grâce à makambo oyo elobi wana. Soki ezalaki yango te, heure mosusu parfois bakoki koyebanga pe te. Ya solo. Voilà. Mais Kabose Bulembe, est ce que tu reconnais au moins que bamakambo mosusu bopesa mpe na baorchestre mosusu oleka, neti na babig star, na bawenge? Makambo nini topesa? Bamakambo opesa te, na sens que otya basolo vocal bien, oparticipe na bachamp, oparticipe na mo ebele, mais on dirait neti baretombe nango na biso oganya te. E arriva mpe déjà ovandi mpe mobule, ah, bandule oyo, ah, album oyo pene efalai nazwa boye, mais tozwa te mwa baconcert wana pene moko tofuta mpe minerval, toki ofele. Bon, c'est le passé, eza passé. Eza nango passé. Makambo nyonso to ezalaka nango ntango oza na groupe ya mosusu tantôt, bon, bamakambo mosusu oyo patron azosala, yo oyeba yango te, sacrifice nini oyo azosala ya mosusu tantôt mpo bokóma na niveau bozali ya mosusu. Yo ozaka wana mpo oservaka mouvement. Il y aura un temps mpo na yo mpe mosusu tantôt ozwa retombe na yo. Na nga nazwaka makambo wana normal, eza kofaire partir na moko ya baformation ya vie ya moto. Voilà, alobaka. Voilà, donc, mais lelo sikoyo baleki mpe bandeko mosusu baye na nsima na bino, ndenge bakumbela makambo bango, ndenge ozomona ezokende, succès mpe toomona yango ezali ya seka bose mpo atala awa mpe na bandeko baleki, bajeune frère nde bazoya lelo, atala bangi non, na apprécier boulot na ye, aza mpe na succès, aza mpe na makambo bazali. Nalinga kolobela mama basuccès te. Oya de succès, de succès, mipepe ezali. Mipepe ezali, succès mpe ezali. Et puis succès ya divagation eza. Oh. Expliquez biso. Papa, ya na succès, il y a des succès et des succès. Soki eza na bato bazomérite succès ya divagation, bonne chance. Ya divagation soki de succès moko boye kaka ya mwa. Te, moko boye te, allez-y comprendre. Basuccès mopepe, mopepe ezali, ekoleka wa eleki. Succès oyo etikalaka, oyo ebengami ya maintenance ezali, oyeba biso tozali. Bon, maintenir, maintien, donc eza. Omoni babiso Kabose toza maintenance, yango nde. Ya badivagation ya sikoyo, succès mo boye ye ekei. Nasalaki succès, nazosala succès, nakomaintenir maintenance ezali, nakosalaka succès. Donc omoni, il y a des artistes oyo bazokoka komema charge ya mipepe na bango wana, abenga yango mopepe, mipepe ya succès te. Oh. Papa, e basuccès bawera soni basala na mboka oyo, e basuccès ba JB basala, bagina defort basala, e basuccès basosoliso basala, bakwesa bamire. Omoni, faut pas kotanga nkombo ya succès na divagation, parce que na basuccès ya badivagation ezali mpo nga nariyaka, nasekaka. Oh. Ouais. Mais sikoyo heure yo ozorie, ozoseka, mais eza mpe bien, omoni ke grand frère na biso, motu mosusu azotambola na libungi, mwa conseil mo esala mpe bien. Non, conseil, soki moto déjà aza na succès, bato bongo, bato basuccès apesa bango baconseil te, bakotomboka. Moto oyo aza na succès, opesa conseil, amonaka mbamo ndire yo okomi jaloux ya succès na ye. Donc faut kotika ememe ndenge ezomema mopepe kaka fia elimwe. Evide. Evide nango, ekomi kaka ye osengo pardon, ekomi kaka wana nde basuccès ya divagation. Totala yango na mosika, tocomprendre, parce que succès biso tosala, tosalaka, tokosalaka mpe tozosala. Lufu ebimi ya. Lufu ebimi, oyebi ke eza na crime oyo oloba wana, lufu obetaka elo mwana lufu. Sia. Sia. Ozobula, ekoma voisin ya Nzambe. Nani yango abula bongo? Amiyebi. Amiyeba. Ndenge ye abulaka, omoni ye abulaka neti on dirait Nzambe avandaka neti na veli Tabora, ye avanda na veni Libaya te. Nani donc amiyebi moto yango? Omoni ye abulaka neti kaka kendo aza voisin ya Nzambe, abulaka ke Nzambe avandaka na veni Tabora, ye avanda na veni Libaya, ndenge abulaka yango. Sikoyo na orapele ye, ozobuloko bavoisin ya Nzambe, pamba nano mayele, ozomprendre. Donc esprit dimi ezoya to na titre bo na kati album esprit dimi. Eza na kati. Obike on dirait président, on dirait po atakaka ba trop na bandemo esprit dimine, ni esprit dimi. Tozosolola. Po babi bino na Wenge bozalaka esprit Wenge 12, esu esprit dimi c'est esu. Tozosolola na biso kaka. Omoni eza boye, sepela po yambi Congo en pleine ville. Hein? Sepela oyambi Congo. Malgré tout akotelema, mais na koinvite oya na résidence, tobeta mpena ndenge ezalaka. Voilà. Mais nazolobaka ke non, lufu sur le terrain, rage obimisa te, bimisa osentir, bimisa osentir. Posi nalobaki naza no mayele papa wana catégorie awa bwaka na catégorie kaka mwa 30 secondes toke. Dans les catégories, Rocha Matadi, maintenant, pas, citez-moi de Nzuma Lossa le nom des leaders que vous connaissez, commandant de choc dans notre pays. Bouh, na Paris Bagangi. Kabose, RDC, voilà. Mokonzi. Donc je pense, mais la monde on dirait baanimateur ebele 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 baobimisi ofuli, bamosusu baokende, mondire oza mpena na lokolo wana mpena ya kozwa mpena baanimateur moko boye mpena makambo eza, nayebi te yo moko mpo okocaka bango to ezalaka ndeni? Te, omoni animation ndenge eza wana, biso ta bato moko tozwi mwa virus pas de la forêt. Tozalaki wana kaka mpona kotonga bato te, kofinga bato te. Tozala pembe na le roi de la forêt mpo tala sikoyo eloko oyo nazwa pas de la forêt yango moni, parce que na bandaki kokapte makambo ye azosala, coaching, telemela boye, sala boye, zongisa boye. Yango moni nazoyebisaka bango ke te, faut laisser le temps au temps. Ntango ye travail yaka na cri ya bien, soki eye nayoki, so eza mabe na kolongola ye. Très beau eloko abwaki oyo ayaki na animation molai, mais nakataki yango, ngabi te, awa esengi fo ezala bo, ezala bo, ezala bo. Lelo oyo mwa fi morceau azwi quand même amérité nango, esali mwa bien. Baza de jaguar yaka. Boss. Yoka yesus oyo aza soda, nazalaka ne partout, voilà. Donelo kwagesi moko bona moto moko biri moko bona moto mwasi moko bona moto eser kanombi sobe chombo. Jaguar Madova ye bana Paris, Alain Mabaya, Eva Mabaya, Engame Magema, Jaguar Madova ye animateur. Ouais, donc Jaguar pendant le senti pendant bah félicitations, parce que depuis pendant Zali quoi. Il y a gang fort, donc merci Jaguar qui est là. Donc Loufo dans le terrain. Donc ils ont ça la rage et ça mamnango. Et puis bobimisa po bobimisa te po oya okutana oya oloba oyo nayebaki te, calculer moment avant obimisa po lufu eza na terrain, ezocontrôle rage. Mais sikoyo yo, sikoyo ndenge lufu ezocontrôle déjà leader par rapport sikoyo ya bandeko ebele baévolue na Wenge Musika Maison, me bafani na bino ya Wenge, bafani na bino ya Wenge balobi boye, babi bazalaka fier na bino neti ya yo osala toujours baplan, bagénérique esimbaka. Mais eloko mo olobi ya bien, osouffle biso bike grâce à le roi de la forêt, yo bandaki kotala bilo mosu le roi de la forêt mpo otika soki omaintenir toujours mwa eloko wana, mwa kapo wana. Yo nalobi donc par rapport wana, parce que eloko neti nini oyo esalaka mpo bana mai mosusu ya Wenge Musika Maison, me bagénérique na bango na mingi ya akoshaka te, me baleka na Wenge na Maison, me alors na Maison me toyebi ke eza biloko ebele, bobita ata 10 générique, mais na Wenge soki bavote ata 7 ya bien leka wana, mosusu wana balike to ya kosha te, mais 7 ya bien leka. Eza wana okomobeta. Yango baneti na sens ke soki lelo ya histoire. Te, po yo olobi ke no nini esalaka, ngai nakoyeba te, ngai nayebaka te, parce que eza pale mwana mwana azwaki coaching na ndenge na ye. Alors soki exemple osali générique eke na mwa façon mo boye, tantôt ndenge ozolobela wana un mosusu, tantôt bon lignée ekomaki bien te, ou soit eke ndenge ekei. C'est bon. Mais du moins ke nayebi ke basalaka baintro ya bien oyo ezalaka bien, nayokaka keno te intro eza bien mosusu, tantôt façon nango ou bien parce que yana babulo mosusu ezalaka eza ya bien, mais na moment wana obimisi yango, bato bayembi yango bien te. Ça arrive aussi. Ok, donc j'étais déjà leader, mais tokoki parce que basérie mo toyokaki, on dirait il y avait un featuring avec Fally Ipupa, nayebi te oboma na masolo na to eza ndeni projet yango. Bon, bato bakomprena te na klesi eloko omoni fit yanga na Fally Ipupa ezalaki juste chanson ya UNICEF. Projet wana eyaki projet moko ya bamindele oyo eza keno eza en cours. Mpona koyembela baenfant abandonné, ozopana. Donc eza projet moko eza yango en cours, du moins que eza mpe na basurprise mosusu mpe kozalazalazala, parce que bon, nayebi kaka makambo mosusu bango to développe na mission awa eza te, voilà. Ouais, voilà, eza te. Nayebi te l'idée par rapport à ça, parce qu'on a banzela ebele, mambo ebele osala. Nayebi te mot de la fin par rapport à émission lelo, bambote na balandi yo. En tout cas, vraiment napesi basalutation epai ya René Labe na Paris, nabosani te na mosika ya Chicago. Donc napesi Bob Wangu, Bob Wangu, hein? Chico Mbala de California, wana base Chico Mbala de California, Bob Wangu wana États-Unis. Alors na niveau ya Paris, tokopesa basalutation mingimingi Jessica Tilanda, responsable ya bajetem, salutation na yo. Nabosani te, napesi mbote epai ya Fabrice Mola, taux d'affaires, Edon Tsonsa le superviseur, Bienvenu Makanga, champion Tsura Mboma, l'imbattable Tsura Mboma, hein? Bazobule bakoma bavoisin ya Nzambe. Tsura Mboma ya naza no mayele, basalutation na yo. Donc nakoloba mingi te, lufu eza na terrain, kala mingi te album ezobima. Donc bato nyonso bazali na besoin, ndenge ezalaka comme d'hab, intro moko eza wana na titre ya Béton. À part wana, à 80% déjà boulot vidé. Parce que obi ke bato balanda biso na cleboa.com, babi soki otuni ye Béton wana te, eza mpe mystique. Malgré tout, tozonga tobeta lisolo. Béton ezaka mpona presse, système eza système ya Fatshi Béton, ou bien Béton kaka, bien Béton kaka ya Béton nde? Bakombo existaka, bakombo exista, ezali nango, ezaka te. So olobi kaka Béton, bato babule. Ndenge ya système. Ndenge ya systématique te. Béton armé ezali, Fatshi Béton ere mosusu mpe ekozala ye. Bon. Ozo comprendre? Béton veut dire solide, boulot elenda, ato beti yana ekodenda na béton. Voilà. Merci beaucoup. Donc, je pense que ça en est fini. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre entretien avec Kabose Boulembi, Mbwaka Mndande Tobenga Raye. Donc, Yependa Tobenga Za Congo, quoi. Quant à moi, je tiens à remercier Batuto Balandaki biso na cleboa.com, vous s'abonner massivement parce que awa makambo ezali. Je pense directement à Shuna Chanel la Parisienne, à Willy Moucheni Code Mondial, Bruno Lubika l'argent propre, na Bosani Yopete, donc Junior Chite na Durban, Eddie Bolondo. Pourquoi pas aussi na Aigle de Paris, le Kombe Edo Aigle de Paris, yango na Chico Lubanda, deux fois maître. Donc babina ndenga système na ndenga CG, to saluer. Donc na saluer Dadi Banza na Paris, Dadi Banza na Paris. Pourquoi pas aussi à Josar Keba Keba, à Jelly Jello na Canada, na Bossen PT Trésor et Team na Issa, na États-Unis d'Amérique. Et là je pense aussi à Dieu merci Keba Keba. Là je vois aussi Diesel à London, donc ya yango wana Rodrigue Matende Master ya Aziza Lukusa, donc Willy Moucheni Code Mondial. Je pense qu'on se revoit à la fois prochaine, quoi. Ouais, na profite saluer Diesel à London. Diesel à London, ouais. Diesel à London, moto moko bien. Salutation. Salutation na ebele. En tout cas, merci beaucoup. Ok, merci.